nayebisa bino te eza na baporte misato oyo Marie de Nuit akotelaka. Première porte ezali famille, deuxième porte ezali acte posé, troisième porte ezali pensée ya moto. Bon, nakendaki kosimba point ya acte posé. Na acte posé toza na eloko ya liboso. Première porte ya acte posé oyo ekotisaka Marie de Nuit na vie ya moto eza nini? Eza makila. Amen. Na kati ya makila nde vie ezalaka. Yango na konseyaki bandeko oyo bazalaka na mesama kosala alliance ya makila kosala eloko wana te parceke kokeyele yo probleme makasi kati na vie na yo. Makila wana ekosala te okokana koya kozala na probleme makasi ya Marie de Nuit, femme de Nuit. Oyo eza rappel okotaki na mozindo na semaine yo ozalaki te. Nalobaki deuxième porte ezali sexe. Marie de Nuit akendaka na koya kolonga moto pe à partir ya sexe parce que sexe ezali transmission ya bademon nyonso. Nzambe apambola bino. Napesaki bino exemple nalobaki ke sexe ezali mélange ya makila. C'est quand moto azali kosala rapport sexuel na moto mosusu bazali komélanger makila. Napesaki ndakisa natunaki sida evandaka wapi na nzoto ya moto bato balobi na makila. Mais ntango moto azosala rapport sexuel na moto mosusu azozwa maladi wana ya sida. C'est que nani rapport sexuel ezali mélange ya makila oyo wapi soko ozokouche na mobali oyo azali na makila ya mabe, aza katiere, aza magicien, marabout, sorcier, ndenge eza boye ozwa Marie de Nuit ezali facile parce que makila na ye eza makila ya état d'âme mabe. Tant que bato tozotala état d'âme moto toyebelaka yango a partir ya makila aza na yango. Makila na ye eza makila oyo epambolaka bato. Amen. Ndenge eza boye nde nalobaki bongo. Nalobaki bongo no ndozoka ata bible ezoloba masumu nyonso moto azosala eza libanda nzoto na ye sofi nini impudicité. Wana eza rappel nazali kozonga. Nayebisaki bino ke acte nyonso sexuel moto azosala na moto ya état d'âme mabe ekokomplike ye, ekobendela ye pouvoir wana ya mwasi ya butu mpe mobali ya butu kati na vie na ye. Nakenda kotouche troisième point oyo ezali koloba ke tout acte sexuel contre nature ezali kokotisa Marie de Nuit. Lolenge ya kosangana oyo wapi bato bazozwa na lokola banyama ndenge eza boye bato bazali kopase rapport nete bato bazali kotourne film biloko oyo ekotisaka Marie de Nuit na vie ya moto. Natouchaki quatrième point nalobaki acte sexuel dans l'endroit non approprié. Ozokuta moto na mwasi na mobali balingani na nzilaka na balabala wana babimi bansusu babimi na kati ya zamba bansusu na mire ndenge na bansusu bazwani na kati ya kikoso. Biloko oyo ememelaka moto Marie de Nuit. Nalobaki cinquième ezalaki suivre des pensées. Domonaka moto mosusu azolula mwasi soit azolula mobali makanisi na ye ekoti na kati ya mobali wana eza pe moko na porte ya Marie de Nuit. Sixième nalobaki ezali exposition des objets intimes. Nalobaki sixième eza na A na B. A ezali exposition des objets intimes. Ndenge eza boye kotanda bakaleson libanda yango nayebisaka bino bosambela Nzambe apesi bino banda kwa bien ya mama azotanda kaleson na ye libanda eza na mwana mobali mosusu azalaka excité a partir ya komona kaleson ya mwasi. Eza pe na mwasi mosusu azalaka excité kaka a partir ya komona kaleson ya nani ya mobali. Eloko wana ebendaka Marie de Nuit. Soutien okotia yango libanda te, okoexpose soutien na yo te, okoexpose kaleson te, jupon okoexpose yango te parce que ezali biloko intime ya moto ekosala ke ebendela yo Marie de Nuit, femme de Nuit. Nzambe apambola bino. Ntango nalobaki likambo oyo mwana moko apesinga témoignage alobi papa naboma moto moko tobandaki kofanda na ye na lopango na biso naboma ye ndenge nini bayebisinga ndenge eza boye ozomona mama wana ilifo tolia ye na bino siko potolia ye yo ilifo kende place atandaka kaleso na ye sala tu soko okutikaka suki moko na kati ya kaleso na ye wana soki yela biso kaka suki wana soki tozwi yango toboboma ye mwana yango mpe akei akuti place mama atandaki kaleson atala boye suki wana eza na kati ya kaleson abendi kaka suki akei apesi na kaleson
mwana na butu asali prise balie ye na yango ntango ozomona bazolia moto mpona kaleson bongo Marie de nuit na yango biloko lokola biloko intime okoki koexpose yango libanda te nalobaki parti mpe ezali exposition ya parti intime mauvais habillement moto azovanda panzi makolo ekobendela moto Marie de nuit. Marie de nuit aza mobali oyo ayaka epai ya moto ayakaka na butu te akokoya na moi mpona nini tobenge Marie de nuit parce que azali mobali oyo azoya na ndenge ya molili azoya na ndenge ya kobatama. C'est pourquoi tobengi ye Marie de nuit. Yango habillement ya mabe ekobendela yo lisusu nini Marie de nuit. Nazokende na lomba nalokendaki kotouche 9e point oyo ezali toilette publique. Ndenge omonaka bato oyo batanga na bauniversité bato oyo basalaka na bamarché ndenge eza boye toilette publique ezalaka na bademon ndenge eza boye soki otoni ata bato oyo basérie biso tozokola na ba 1900 ololo ezalaki na bato mosusu bazokende koinvoke bademon na kati ya toilette na toilette bademon bazali mokolo na kotalisa bino mokolo na te bino sur les esprits méchants les esprits mauvais ndenge nini batravaillaka na bayere batravaillaka na baplace batravaillaka okomona keno il y a des sirènes toza na basirène des eaux toza na basirène ya désert toza na basirène ya zamba toza mpe na basirène ya toilette na kati ya toilette sirène azalaka zamba apambola yo eza na bato mosusu ndenge eza boye bazwaka infection à partir ya toilette eza bongo te oyo aya koti oyo aya koti soki infection moto azozwango na toilette boni nini Marie de nuit donc omona moto ayedadama mabe soki ateki masuba na ye ozomona eza na bato mosusu bazwaka maladi kaka na konyata masuba ya moto mosusu banyataka masuba te Marie de nuit moto oyo aza na Marie de nuit soki aya asubi place wana ateki baesprit na ye ntango yo okoti na yango yo mpo ozozwanga na yango il faut na ndako papa na mama bazala na toilette na bango bana mpe bazala na toilette na bango bapaya oyo bayaka na ndako bazala mpe na toilette na bango kosangisaka toilette ependelaka mpe bato Marie de nuit nasi na te yaki yango oyo ozalaki te oyo eza rappel naye koloba te ndenge eza boye 9e ezani ezali kotala bafilme porno ndenge omona bana basi mosusu na batelefone baza na bafilme wana ntango azotala mbala moko makanisi na yo ekei na makambo wana ezobendela yo nini Marie femme de nuit tolekaki wana eza toujours rappel nakenda kotalisa signe wana sikoyo ezalaki dimanche ezalaki konini vendredi première signe nalobaki ke signe oyo etalisaka moto aza na Marie de nuit femme de nuit toza na deux signes toza na signe spirituel oyo autrement tobengango nini signe majeur toza na signe physique oyo tobengango signe nini mineur na yango na signe majeur wana natalisaki déjà premier point moto akolala ndoto ya mungu na signe majeur okoyebela Marie de nuit à partir ya ndoto na yo okolala ozolota bato bazopase rapport zamba azotalisa directement te oza na nini Marie de nuit nakenda kotalisa deuxième signe moto akolala aloti asali mariage alobi koyokono lelo naloti na bali me mobali awuti poto namonika mokolo ayoka boye abalinga mbala moko ndenge eza boye ntango oloti déjà bongo mariage basalaka yango une fois okolota ndoto wana kaka mbala moko oza na 14 ans soka nde oso obala na yo kala okomonaka lisusu ndoto ya mariage wana te ntango obali na butu ekozala mpasi obala na moi ntango oboti déjà na butu bakokomplike bwameme mabota na yo ya moi na yango il faut ebekeno mobali ya butu azali na zuwa makasi koleka mobali ya moi nzambe apambola bino okomi kuta wana eza deuxième signe troisième signe nalobaki okomi kuta epa na yo ozolota ndoto ozokombola ndako okomi epa na yo ndenge eza bozosokola basani ozorepase bilamba ezali moko na signe oyo ezali kolakisa te ozali na nani Marie de nuit na ndoto na yo okolota ndenge eza wana oza na bana omelisa bana soit okomi kogangela bana ou bien oboti eza mpe moko na signe oyo ezali kotalisa te non oza na Marie de nuit ou bien oloti ozonage
nakenda kotalisa tokomena kantième signe sikoyo. Aïe aïe aïe. Cinquième signe. Okolota mwana mwasi moko basente ye. Esi oyokona lelo na loti mwana mama intele basente ye. Ezali signe ya mari femme de nuit. Okolota banyama bazali kosakouple. Ezali signe ya mari de nuit biloko etalisa moto keno naza na mari femme de nuit. Zamba pambola bien. Okolota makila. Oloti makila na tongo boye omimoni o réglé eza parmi basigne oyo etalisa moto keno oza na mari de nuit. Okolota musunyu. Musunyu ya mobesu kaya bakilo ndenge bakataka wana. Ezali basigne oyo ezali kotalisa moto keno aza na mari femme de nuit. Okolota soso azochamaki nazokende toujours na mba na lombango po okolota bato bazali kopase rapport yo ozodonke bango na mosika basigne nyonso wana elakisaka keno moto aza na nini mari de nuit. Amen. Okolota yo na mwana mobali bolingani mwana mobali azokarese yo soki ozokarese yo eza basigne boyaka na semaine po nasungaka lisusu na retard boye. Okosambela mingi osambeli otoki obengani bademon mpe batali boye balobiki na moto oyo anyokoli biso me olali na butu omoni lisusu mari de nuit aye ndomona moto mosusu asalaka soki osambeli mingi omoni mpe bademon baye koboniso na butu wana eza bongo te. Nani alotaka mari de nuit awa nana otombola mosabiro zamba pambola bien. Nalobaki ke soki olalaka olali oloti osambeli obengani mari de nuit na butu omoni mari de nuit ayeli yo nini ezokoze koya na yo wana eza nini envoûtement. Nani alobi envoûtement wana nani zamba pambola oya Marcel oza vraiment na 10 sur 10. Nalobaki eza envoûtement. Napesaki définition ya envoûtement. Qu'est-ce qu'est l'envoûtement? Nini? C'est un traitement spirituel qui consiste à affaiblir ou bien à endormir une personne. Ensemble. Nazo zonge les définitions, ce qu'on a pointé moutouna tourné moutouna. Qu'est-ce qu'est l'envoûtement? L'envoûtement, c'est un traitement spirituel qui consiste à affaiblir ou bien à endormir une personne. C'est boza la sikoyo mona na to na bana classe. Na ba mama oyo ba otiko tanga. Na bana na ba jeune sœur ou bien ba jeune frère. Ba sœur. Mama na banda na yo. Yote. Na tuna na. Tala ba sœur nyo sinema. Kerene na banda na yo. Ok. Nalobaki, l'envoûtement, c'est un traitement spirituel qui consiste à affaiblir ou bien endormir une personne. Envoûtement, ezali traitement ya molimo. Oyo, musalana yango eza ya nini? Ezali ya kolembisa mutu ou bien kolalisa ye. Donc monaka mutu mususu soki kaka ayena église asambeli azongi na ndako envoûtement ezwaka biso na nini? Ezwaka biso na biloko ya kolia. Moto ya zolambela yo soki aza na se na yo ata obengani mari de nuit directement mari de nuit akozongela yo. Na yango il faut que baka mingi na moto ya zo servir yo. Zamba pambola bino. Ata mwasi na yo andako. Soki o remarquer que mikolo na za na vie de prière na se pour permettre ya lambela yo. Nazo yebisa ba mama biloko yo papa aliaka bapesaka moto mosusu alamba te ata mama azobeli lifasa la nini alambela mobali na ye. Soko somona mwasi azo exposer mobali na ye azotika moto mosusu alambela mobali na ye aza mwasi a bien te. Okobomisa mobali. Ozomona mama ndenge zaboye atekeleleki na ye ya mwasi lambe lamba kofindondo lambi nanda kala papa ya alinga koloboko eloko yo papa aliaka
ndenge eza boye mama ye moko nda lamba mwasi nda yebaka goût ya mobali na ye me awi okomona mama atikeli na mwana lamba mwana 7 ans azolambela papa na ye fufu ya papa na lamba kama ndo mona kananda chez biso na baluba balambaka nzungu fufu mibale fufu ya bato nyonso baye kolambaka mwa fufu ya papa wana omoni mama ye moko akangi yango na loboko akangi ye ndo mona bamama ebela mibale moyen bakabela bino eza te mpona nini ozali kolambela mobali te ndenge nini mobali akolinga yo fufu oyo mobali aliaka mama ye moko nde alambaka yango ozokota mama azotala na ye novela seko ayebisi bana bolambela ye mama moko azoba loba na sa motema naza mama ya zoba merci parce que l'autre zamba pambola pe ko expose mobali te mobali ba expose kayete oyebile lo ba papa bele ba bimali banda pona nini ba mama ba expose ba na kolia eza na pouvoir biloko oyo papa ali akata mwana mosala alambaka yango te ata mwana na ye enfant chéri na ye alambaka yango te au moins soki mama aza gravement eza lokola biloko ya papa Jean bakende kopesa baka alamba non ekosimba te soki alambi vraiment eza abomination po alamba lobeke no akotokisama yaki atati ya pamba papa moto asalaka yango eza mama me bamama akine te ndomonaka papa ndenge eza boye po bapapa baye te nalingana to na papa nani alambela bazali baboni bien aimé baexposaka mobali te ok naleki zamba pambola bino envoûtement eza lokola mbula tango mbula mpona bato baza na bakanale plus na bakanale sate na ndako soki mbula eza likolo na kanal na televizio na bino bakomaka nini pas de signal nde omona bato mosusu soki envoûtement ese ekoti ye ata na priere na yo soki osambeli ebeke no bakokomela yo pas de nene de signal nazozongela oyebi na bapriere ebele tosalaka amen na bapriere ebele tosalaka sur 100% ya bapriere na biso des fois to bénéficiaka na 2% ya réponse à bapriere 98 to bénéficiaka na yango te mpona nini parce que bapriere na biso ebele ezalaka envoûté nayebisa ye bato eza na bango na semaine soki oza na jeune à sec olali oloti na buto ozolia satana abebisi jeune na yo comment yo na jeune à sec okende kolota ozolia satana abebisi yango déjà amen le bas mène bien tango moto ajenaka eza esprit nde ejenaka obi nzoto esprit ya moto nde ejenaka sikoyo il faut esprit gêné na lolenga solo sikoyo soki esprit elie ebebisi gêne donc na bato ebela bible ezoloba nini il y a des sortes de démons oyo babimaka na nzoto ya moto na nzela nini prière ou bien nini sikoyo yo ozala kokili boye oloto ozolia na butu la plupart ya bapriere ebele tosalaka esimbaka te parce babwakeli biso déjà envoûtement bana Israël po babima na kati ya Égypte basala mbula bona zambe dangai boza banjimi nanga obimba njimi ya pasteur nani 400 combien 430 ans moto alembi na kolemba c'est que basali 400 na Égypte 30 ans ya Moïse ayaka liboso ya Pharaon zamba lobi bimisa biso Pharaon lobi na bimisa te azon 30 ans biloko ezani ezake soki Moïse akeyi po bimisa zamba envoûté lisusu Pharaon akati signal ko bimisa bango te ndozo ko tamonje mesali 30 ans na église apambwa mate
40 ans pambwama te eloko ezosaka na pambwama te eza nini envoûtement lelo veye likolo ya biloko oliaka mama nana ya kotikela bino mapa musali na nzambe akolia na malewa te musali na nzambe malewa oyo ya balabala oyo polia na malewa ilifo yeba etada mama malewa wana me yo te wakuta frère lobi nakutaki serviteur na nga moko na malewa nasi ye ya mpona nini boye musali na nzambe aliaka na malewa te musali na nzambe aliaka to muswa na nzela te na dendon bato nyonso mona balela dendon ya balabala baza na bakoko na banvutema na poso zamba pambola bino mwana moko ayebisi nga lobi ndeko moko atindaki nga nasombele dendon tana ke kosombele dendon nakomi na nzela nazwi dendon nyonso natie na monoko na ngai nazongisa yango na sachet atie mungwa ko dendon yango ezali na mungwa te ozoyaka sikoyo place envoûtement nete nga ndenge eza boye ko okutanga epanvu yango na alia dendon ekosimbaka te docteur mokolo mosusu asalanga examen asinga pasteur oyo eloko na kamwe epa nakutu ata na chifoyida moke te ameke epa mama pasteur oui please zamba apambola bino nga biloko nyonso bato badamadama koyo nakipaka yango te zamba apambola bino ameke epa mwana 9 please nasi bokufa na yango nga mpona naza na nga te zamba apambola bino biloko oyo mobali aliaka baexposaka yango te bilamba ya mobali n'importe qui akosukola yango te n'importe qui akorepasse yango te parce que envoûtement yaka mpe na bilamba zamba apambola bino nde na otokotalisa bino bana ya israele sara po asimba bilaka na ye akutani na nzambe na ageni abraham abima na ndako na bango na ageni 40 ans wana sara na mbula boye 30 ans 30 ans oyo nzambe abimisi ye po bilaka na ye kosimba na après combien bandeko envoûtement eza eloko abien te bozolanda envoûtement eza eloko abien te na yango envoûtement yango nde etufaka bapriere na biso nde ozomona osala boyo pas de signal nayebisaki bino eza na mibali mosusu bamvutaka basi na moma ya rapport sexuel azokushe na mwasi omoni ye moko azwi telefone azofilme eske likambo wana bafilimaka pokende kolakisa nani ozona mpe mwana mwasi azosala boye me bazoenvoute yo zamba apambola bino il faut ozomona na moma wana nde moma bato ebele batekaka badroit d'aînesse nde mokolo mobali atekaka sekret ya mwasi na ye soki ozopase rapport na mwasi sote na mobali ozomona azotona mitono koyanola ye te nde place bamwaka samson soki bapase kaka rapport basilisi delila azwi moto atie na mipenda ya samson samson soki olinga ngai ya sodi makasi na ye otaka wapi soki okatingaka suki bala moko eza na mituna mosusu ata bolingo ya motema na yo atuni yo koyanola ye yango te wana eza sekret na yo na nzambe nzambe apambola bino ngai botuna mama paster ezala makambo mosusu aya koyebelanga kaka na eglize ana makambo mosusu boye esalami atikali koyeba yango te ata bolingo ekoti nga ndenge nini nakomi expose te epa mama paster nzambe apambola bino babolingo apamba biloko apamba pamba ozomona mwana mwasi kotoyo bozopase rapport kotoyo bozwa telefone bofilme kotoyo bosala boye kotoyo bosala boye papa asimba yo kotoyo mabe mama asimba mpe kotoyo ozosimba nini eloko ozoluka yango wana ozoli yango deja nzambe apambola bino tokontinue nalobi mabe me yo te
Oh mon papa zoyebisa mama. Oh lelo tozo ça la position à Jackie Chien. Ah. Yoza chien. Yoza chien te. Banfutuma wana ndio mona ke compliquer ba prière na biso. Na yango il faut bunda zamba sunga yo ndenge za boye babiloko ba Jackie Chien wana yo yoza la Jackie Chien te. Il y avait un moment, il y a rapport sexuel et ça, moment où il y a quoi affaiblir mémoire à mon. Zamba pambo la Bible. Ando moment où il y a monaka, muto avandi boye, abandina tube la place où yo, la tube la kate. Pendant le lot, wana ezala quelques jours nini rappel. Ce que tu as un enseignement il y a le lot. Amen. Mari de nuit, femme de nuit, définition. Le boson le bakango m'appelle na chaki vreki skoya oyoki na che point. C'est un esprit démoniaque qui vient posséder une personne. Amen. Bozolande. Mari de nuit, aza contraire. Il y a ba esprit mosusu. Baesprit mosusu bayaka babundisi yo des fois babloquer kaka mbongo katikelo libala mais ye tango azoya ablokaka tout azobloquer tout na vie ya mo na sentiment ya mo objectif na ye ezali ya kolongola plaisir sexuel na kati ya ndako ya libala donc mon papa des fois osimba papa boya papa biso kosimba ngate nana pota libumu te mari de nuit à ça longoli déjà plaisir ya libal conséquence na ye ndenge za boye avisaka sexe avisaka eloko mosusu. Amen. Musala na ye ndo mona kabana mwana mwasi moko ayela kanga na biro ebisinga lobi papa rap na zaso na vandi boye il faut na la tata 4 kaleso mai moko ebi makanga mesoko vandi pembeni na ngai koko supporter ngati ezala kabasi ya mari de nuit telema ke avisa ka sexe akoya pona ko bebisa sexe ya mwana mobali ndo mona bana mibali mususu e ya mwana mwasi ndo mona bana mibali mususu babela kamalaja jingundu boyebi jingundu nini ozo mwana mobali azana lever de vitesse avimbi na se moto asala biloko wana ezanani mari femme de nuit zamba pambola bino ye avisaka nini sexe tango asimbi sexe ezali mpona kolongola ajuissance kosepela na ndako ya libala ndo monaka bapa mosusu bakomi awa soki kaka engage ka première na kokende kolongola kaka motuka pa motuka ekati moto ndenge ekati wana ata botindiki bobengi famille mobimba tindika kaka motuka esa bru esili moto akozaka biloko wana eza nani mari de nuit ozokuta mwana mobali bato baaja bapapa boni oyo akomi na problème ya faiblesse sexuelle aja baingénieur oyo non eza mari de nuit bakozaka biloko wana biso na mboka okota papa ya 80 ans abraham abotaki tina age nini koleka 100 ans abotaki isaka na 100 ans tango sara akokisa 100 ans akufa c'est qu'abraham akokisaki combien 110 ans sikoyo abraham likolo 110 ans abota na mwasi mosusu abota na yeba na 6 c'est que mobali okobota tina age oyo ya age ya nani soki mobali akomi kolemba avant yeke non aza na problème ya mari de nuit femme de nuit zamba pambola yo mobali aza libende des fois soki abandi boye mama ye moko asante alobi non nayoka matoyi yekanga mosusu azoloba parce ozoteya bétise oyo oza nango na telefone ano omonaka yango bétise te ok landa nalobaki no
posana ezali ya kolongola kosepela na kati ya couple ndo ozomona mama mati akomi na sentiment papa akatani ndo okomona pe papa ye moko boye ntango amati mama sa akatani bazwi sikoyo potopoto batia na kati ya mama soki papa alingi akota boye asentire bien te ndomoni papa soki bolali papa apesi mokongo yo mpe epesi mokongo maideno ateka na cupuyapuya na nzoto ya moto boyebi cupuyapuya cupuyapuya eza nini nalingani solo comme sexe ezali kotouche parti monene na vie ya moto mpe yango nde base ya vie ya moto ndomonaka mari de nuit akenda kokomplike tala bandeko eza na eloko eleki sexe te na vie ya moto bomoto ya moto eza sexe zamba pambola bino bomoto ya ozomona eza na biloko mosusu bato banegligeaka yango tala eza na eloko eleki eloko wana te goût je vous jure mpona nini tala mpona nini soki moto abali te azalaka ya kokonda soki abali bomoni afungwala bomoni papa kabange te bozomona basere nyonso baza minyoto mokolo akovanda na ndako ya libala asimbi kaka eloko wana na bote bakisami biloko mama mokambi lifa te ya basere yango wana na yango kosala erreur te basente yo avant bundana sambela nsambe na kote epa nanga nete baester oyo mokolo bakobala okomona ndenge baester bazofungwama na maske ezokwei nini efungolaka ngo zamba atya savon na mafuta na kati ya mobali mokolo wana nazotala albuma foto na ngai ndenge nazalaki na ndenge nakoma na sino mama paster asali mosala eza fufu te ok bazotangela biso bible nalobi mabe mais mari de no tala biloko yo ozomona mari de lui ndalongolaka sentiment nete basango ndenge bamikotisi na couvent namonaka basala erreur grave nga nakokota na couvent te nakokoma sango te mokolo mosusu mama paster atundaki nga soki nakofi okobala mwasi mosusu nasi elengi na yoki nakotikala nga moko te nete bino ndenge boye boza nono na problème sérieux tala ozomona mokolo okokutana na mobali ya vi na yo okofinga na mama na bino je vous jure molokani na mobali oyo azoprouve yo ate pa na bino okokende te soki omoni mwasi azalaka moke moke akeye pa na bango moke moke akeye pa na bango te mobali na aza yo oleli bazotangela biso bible 1 Corinthiens chapitre 6 verset 15 à 18. Landa verset wana bien. Totangi 1 Corinthiens 6 15 à 18. Totangi na komona Christo. Amen. Savez pas que vos corps sont des membres de Christ. Boyebi te ke nzoto na bino ezali biteni ya Christ. Prendrais-je donc les membres de Christ pour en faire des membres d'une prostituée? Amen. Amen. Azoloba ke bozozwa biteni ya nzoto ya Kristo po bokomisa ngo lokola biteni ya kindumba. Ezali na différence entre prostitution na nini na adultère. Amen. Amen. Bozolanda? Ouais. Mais en français il faut yebango. Adultère ezani. Eza lokola ngai. Nakobima nakutani na mwasi moko boye nakoyisami na ye. Wana na sala adultère. Prostitution ezani. Eza bulo. Oyo nete ndengo mona kana paka juma wana. Bona bango bulo na bango yangwana. Vi na bango mobimba ezaka ka kindumba. Bible ezoloba ke sikoyo bino bozwi biteni ya nzoto ya Kristo po bokomisa ngo membre ya prostitution
ndumba za nani? Ndumba za mutoyo akosinya ata 20 mibali par jour. Soki mwana mwasi okomi komona azo changer mibali eza bien te. Sikoyo zana ba mari de nuit combien? Papa tosili se likolo eza mabe to panza na. Loin de là. Loin de là. Ne savez-vous pas que celui qui s'attache à la prostituée, c'est un seul corps avec elle? Car, est-il dit, les deux deviendront une seule chair. Bible ezoloba ke waya zobima na ndumba bazokoma nini zoto moko na ye. Zamba pambola yo. Waya zobima na ndo bazokoma zoto moko na ye. Na yango avant olinga mwasi olinga mobali il faut yeba mwasi zobima na ye eta dame na ye za lolenge nini pamba te ako compliqué yo. Zamba pambola bino. Le loi ta mwana mwasi oza vierge. Ok, yo lingi mobalo ya sasala mobulu. Tango bimi na ye, directement ça considérer ndenge moko na mwana mobali wana. Ezana moto mosusu place oyo azomitala lobi, ngana na mari de nuit te, ngana na femme de nuit te. Biso tanto zokola, pona koyeba ndoki, ebandaki kosenga signe te. Ebandaki kosenga kutu te, aleka na prophétie. Otala boye, okoyebele na mayanzi, minu epola, suki salite, bongo te. Mais mikolo yo na yamba mwana mwasi moko na bureau un jour. Tango na yamba ye wana nazana no célibataire. Akota na bureau. Bonjour papa Rafranchi, bonjour. Bon ni bien. Merci Vanda. Merci papa. Okope sanga tanto solo. Merci ka problème est ça. Alobi kokama na makamana zo ebisa yo. Ndengo mona ngabo na zakando. Na vangi na kiti na pusikiti na siti. Bande ko soko tali mwana mwaswana eloko ata moko te ko la kisekeno azando. Parfait nanu achaki. Beauté. Denge za boya bisinga ndengo mona ngabo ye na zakando. Na tuno ko tikindo kana jini. Bona ko tikindo na 8 ans. Alobi na église moko te na tambola na leka na prophétie bakanganga ke na zando. O kaka bazo bisanga o osana bitumba ezolanda yo. Sikonga moko na mituna kana lobi na moko nde mutu na bundisaka bato nana kolandanga na bitumba. L'apparence zamba pambola yo. Atanga na tele kokanga kindoki na ye na prophétie te. Na bisi ya solo alobi ya solo papa. Alobi tango ngana kota na kindo basenga kanga tu oyo ya ngai libala kimia esengo santé batikelanga kaka beauté ndengo na ngabo pona zwa sanfa na sala kabo na nyokwa mako ilo batikelenga ezaka beauté na kindumba sikoyi moto akotisanga kindo kalobi opesi ya yo nyonso yango ya batumbiango sikoyi popesi ya moto kosenga nini. Alobenga soki na bimina mwana mobali ata mwana mobali wana aza na million akotikala maboko pamba po yanga nyonso na pesi siko yepesanga motema mabe moto nyonso na kokutana na ye nasi yaya bando ye na église oyo osolinga na église alobi na église na talaka kaka na boyi nanga kolinga nasi chance soki alinga tata papa Jonathan mbele ya ye nyonso esekenda na tene bongo na karata na bima na mibali na yango avant obima na mobali okitisaka leson liboso ya mobali kotala ba titre na ba grade na yete ce qui concerne c'est l'état d'âme na bisaki bino vendredi frère nanga moko alingaka kufa na église balingani na mwana mwasi moko boye mwana na otaka ba kote ya bakitambo kuna tango aye frère alingi tango balingani ndenge eza boye na confinement na 2020 na yamba bango epananga tango baye bayokane ke ndenge tozolungu epa pasteur bo tozokende hotel na vanika na kiti na salu kola na zonimba moke boye na mane bakomelinga Pierre basinga mwana mwaswana za na sida
moto apesi sida Pierre asakufa nasusu frère abandako lobengasi nani yaya oyebi Pierre atunaka Pierre oyo wapi nasi oyo oyebi wana o asakufa atuna kufa maladi mungu maladi asi naibisa mwana mobali sur place masuwa zana si mwana mwasi alinga wanga na ti natuni frère avant que tunatuna yebo naibisa na mwasi zana natuni yebisanga na kombwa nzamba likolo osobimana mwana mwasi oyo onano te papa nasi yebisanga yi a papa nano na bimana nasi yebisanga na ndenga soli osobimana ye o papa nano na bimana nasi katala ye na miso nzamba to ya singa papa tosoka kaka na kolia mbanga na bakaresi na somone motolia mbanga ana sida apeni mwana masimano masaya ko oui naza na sida na kima kuna pona ya kokabola ngoko to kodesanga soyi na yo sikoyo ozolenga ngana kufana sida boni no salinga boy yo bifiba fiba lobi na tongo fe wana lunga ke munkoli akeko salisi examen bameka boy ba sasa na sida ta benginga na telefone papa na mona sali nani ba singa na sida te na site kona batali bien te na tindie na komina Kinshasa akei papa balobi na zana ngote na sikona pe batali bien te akenda tina Kinshasa ni soki kote mo boy kota kinkoli atali nsi asinga papa na ngai ukutu ne boy tokana kende na bima na ye boye na kata ye na yende moto alinga kata yo yo linga ko kata ye te ya ata o moni sewo ya za place on Marie de Nusko ya zali kolwa sida ngana yebisaka nzambe Seigneur sunga ngai bana basope singa pembe na ngai namona bango badali ba magorodo miselekete musuna mona corbillard musuna mona cercueil mwasi namona kaka mama pasteur zamba pambola bi bande kotozo banga maladi metozo banga état d'âme ezali ko compliquer mu Marie de nuit azali esprit ya destruction pour na vie ya mu mwana mwasi moko ya kana église mwana mwasi wana mulende soki nazo senga mbongo $20 na ye na samba 30 nana ko sembela nzambe loko boy nana mata na sambelela ba frère ba betela kaye calculer na église mais oyo denga pesaka seka sana balingiye zoka ndendo ki bapese mission mobali nyonso okobima na ye benda mabota na ye akoya na pokwa akute ba papa Jonathan likolo chez ayeli bango pulema yo wana lekisango boye akatisa wana baba pala joie bazokota pulema yo oya otuni bango les hommes de Dieu bon appétit merci papa botiko soma pulema yo balobi papa to songi zokande ba memeli bango bien aimé ko s'attacher na ndoki oya ko soit problème ndo zamba pambola bingo mwana mwaswa na mwana mobali nyonso abimaka na ye ilifo makambo na ye ezala lokote eza na monoko ya mwana mwaswa mwana mosusu naye kokutana na ye kote ya mama mobutu namona moto akomi boye ya nani o papa boye nini o na vimbi taleta damu ya moto ozobima na ye kobima na mobali te parce que aza docteur amen kulinga na mwasi te parce que aza mwana ministre surtout bana bapoliticien bazosalela bango nazo continuer na mateya na ngai nalobi ke kala ndoki abanda koyebana te soki lelo moni ndoki a changé lokola ser wana azaka protocole awo soki azolata soki azotambola ondima te moto abanda kotambola lokola ye na baprotocole aza te ngana na protocole moko akindoki balokanga vraiment mukolo mosusu
na ekopesi David oyo équipe ya intercesseur basambeli o dena bo moto alukaka biso eza nani serentel tango bayelinga na serentel tana tuna bango na pasi na yeke no baliaka biloko ya serentel zamba pambola bino soki le londo kozoyeba ye te eza mpe na bamari de nuit bamata oza na ye mwanyo oyebeke no aza mari de nuit nde ozomona des fois okolota jo moko boye azotambola na nzela alati kitoko azoleka yo azoyebisa eloko te yo ozobwele lokola ndenge eza boye eza kaka motu mais zoka nde mari de nuit na kolenga natalisa bino eza na lolenge ebele bana mibali basesiprimaka na bolingo na bango epa basi nga ta nazokola ta nakomi na 4e primaire naza na mwana mwasi moko boye na banda kolinga ye mingi Jeanne mama pasteur kobeta libako te ezali solo akale mpe ya mboka na boye tokoma na ndako opimela ngai ya eloko ya kodamana oyo lelo kolala nzala nalobi fufu zamba pambola bino sikoyo jeune wana eza ndenge nini bango bandaki soki toye nano na église na catholique wana serante osambela na catholique soki tobimi nazali na mayaka moko boye na maboko nakonika ye yango te aleli wana nayoki bien soki tokei classe na kobima na classe il faut na beta ye mokolo mosusu mama na bango azwa décision ya koya te epa na biso baye na Jeanne epa na biso bakomi ndenge eza boye tozolinga toyeba nyongo nini mwana na biso azalaka nango epa ya mwana na bino soki eza aza na posa libala ayebisa biso tobombela yeye papa ye kotuna ngai olingi nini epa na nasi eloko te mais nakufelaka ye ndeleki na ngai ya mwasi ayekobisa papa tanto ovandaka na yaya ayebisa nke alingaka Jeanne azala mwasi na ye nde mama na bango ayekoloka mais kobeta ye lisusu te mwasi oyo ozolinga babetaka ye te soki olingi ye zela tanga silisa ye pa tanga silisa ayebisi papa alobi molopwe désormais tango mwana na yo azosilisa mwasi na yeye oyo bato ninga shambu yo yoki na yoki na mama motema ekitaka te esali nini eloko nini ebanda koseke no na beta ye parce que na banda kolinga ye ndoko la lolotaka moto azobeta yo zoka nde mobali na yo abuku woto zomona physiquement spirituellement pe salaka nini esilama eza na mwana mobali mususu soki alingi yo po atali so na elongi boye keno na alingi yo eza pasi nete bato lokola babiso nete ngai nabimisaka sentiment na ngai na pasi